transition ngwe kozala lokola oya 1+4 po te batia bakonzi mine to mitano bakozansa Kabila eloko wana ekobongisa mboka te na koyebisa bayi politique bayebisa bayi mboka likambo na solo basaka makambo na nkukute ya kobombana bisika nyonso bayi politique na bandako na bango ya ba parti politique na bango kubanda bayi politique ya opposition na komi koyoka te ta kokenda transition to kokenda transition po tozwa nini na transition wana tosali mibumi bale na Kabila kamata bula matari akoma sala kwa ye lokasa tochali nzaka oyo asenduko akoma kosalela ngo na lolenge na ye eloko nini ekoyebisa biso te soko tokei transition mbalo oyo nde akozala na motema ya bwanya ya solo po tokenda liboso bayi politique nyonso bakomi koyima bakolo te tokenda be transition te na kosepela mingi nayoki bandeko batata laiki ya CLC balobi te toa na nzela mosusu te be ya kokenda maponomi mokolo ya tukumi baye na misato le 23 décembre 2018 nzela esengeli tolanda yango wana bayi politique batika kosala makambo na nkuku eli malamu te wana nzela mabe tokenda na bango basalisa biso maponomi likambo ya transition wana yango te moto kosalisa mboka awe esengeli kotia Kabila moto ndenge batata laiki balobi te esengeli kokoba na misala bazali kosala totelema tokita na balabala lokola biso to bato mandoki te tokita na balabala tobelela toloba mokili oyo biso Kabila pesa biso maponomi yango wana oyo akotonga tala mibale wana tala kangani mibale tala bandako akotonga na lombango wana baya komaki ntoma nde akotonga bandako wana mbango mosala bayeli bokonzi yango wana be moto aboye soko sika lobi akomi tata mokonzi mboka si mboka ekufi mona biso bakoti pe na nzela wana Jibe Mpiana Weranson Fali Ipupa Kofi Olomide bayemba be miyibi bato kaka babwaka mabanga na miyibi boko lakisa bana biso ndakisa te bango pe bakoma miyibi yoka jiba koyemba Zadio Kongolo Zadio otuni Zadio nani babia shekule asaka bakuna poto jiba kokumisa ye akolakisa bana na ye na bana oya biso bango pe bakoma bazadio ya lobi bakenda poto bayiba biloko mondele ebongo bayemba bango tale pa mboka kufi balanga nzemo ya bamboka mosusu bayemba kapote mboka ekenda liboso pote bilenge bayeba nzela ya kotambola balanga nzembo ya mboka na biso bayembela miyibi. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Kobalandi à Vision Plus TV, Mbote Nabino partout au Borolanda Bisso. Na édition spéciale il y a entre nous ba congolais au solo la rabongo chaque semaine na analyste politique journaliste ba homme politique également pour na koye ba ko sembola bongo ba question ezali ya actualité lelo ezali ba question moko pertinente tout le monde qui bongo na ba réseaux sociaux ezali vraiment alimenté na ba makambo ezali actualité to poni lelo et c'est encore une fois de plus ya koyamba o ezali patron ya journal CNews et également journaliste analyste candidat na députation nationale na provinciale mon amboka Mike Mukeba Mbote. Question liboso ezali oyeba lelo d'abord tout le monde na ba réseaux sociaux tout le monde peut landi na TV5 motomoko général prétendu général moko Eli Kapen abimi à lobby d'ici le 26 il y a mois oyo tozali soki régime en place, tout président en place à Tiki Bokondité, Yeba Koya Kozongo, Nemba Salaka Bongo, na AFDLR. Réaction na. Deko. Oyebi mboka oyo toana posa kimia. Mboka oyo bitumbesa mi mbale bele. Uta tozwa bonsomi. 1960 lelo. Baimboka bakufi bele na bitumba ya makasi mboko ya na posa ya kimia kasi tangu tokolela kimia moto akopesa biso moto ya Kabila posa makambo oyo kotinda bato balanda ta nzela ya mabe mpona kosubisa bokonzi na ye tango akamati mokano lokola
te Katumbi aya te akuzonga na mboka na ye te ba oyo ya Katumbi pasi oyo bakoyoka na motema soki bamoni nzela mandoki te bamoni te na nzela ya mibeko ya Bulamatari eloko moko ekobonga ya te bakamatani mandoki mpo mayele na bango esuki nyonso esengelaki te basala basali balobi batamboli na nzela Kabila koyoka te bamosusu bakobeta maboko na likambo ya likambo eyali esika Kabila atie bato bakomi na suka ebele mingi na bandeko ya libanda bakomi oloba te malamu ata kozwa mandoki nzoka nde nzela mandoki ya nzela ekoboma bato kasi okoloba nini mpo te bate basi basuki ata lelo te ngai alobi nalingi yango to naboyi yango oyo akozwa mandoki wana bao bakobeta ye maboko baye mpo basi basuki babandi te bakosisa yango be na nzela ya mandoki. La source mosusu officieuse déjà kobimisa déjà que nani ba dialogue moko ezali ko se préparer toyokaki déjà que bato mosusu radio moko ya place pe lobeli makambo ya dialogue yango o ya transition moko ezali en vue kala mingi te lelo d'abord yo lecture ni okoki osala na makambo etali dialogue tozali koyoka na yoki nungu wana mingi na koyebisa bayi politique bayebisa bayi mboka likambo na solo basaka makambo na nkukute ya kobombana bisika nyonso bayi politique na bandako na bango ya ba parti politique na bango kubanda bayi politique ya opposition na komi koyoka te ta kokenda transition to kokenda transition po tozwa nini na transition wana tosali mibu mibale na Kabila kamata Bulamatari akomisa kwaye Lukasa tochali nzaka oyo asenduko akoma kosalela ngo na lolenge na ye eloko nini ekoyebisa biso te soko tokei transition mbalo oyo nde akozala na motema ya bwanya ya solo po tokenda liboso bayi politiki nyonso bakomi koyima bakoloba te tokenda be transition te na kosepela mingi nayoki bandeko batata laiki ya CLC balobi te toa na nzela mosusu te be ya kokenda maponomi mokolo ya tukumi baye na misato le 23 décembre 2018 nzela esengeli tolanda yango wana bayi politiki batika kosala makambo na nkuku eli malamu te toyebisa nanga be likambo moko apesa biso maponomi ya abeti tolo na Kabila babeti tolo te bana posa lome ya moto te bakenda na biso te na maponomi nzela wana ya kokenda na transition ya sika eyali nzela mabe bakomi ko bate transition ngo kozala lokola oya 1+4 po te batia bakonzi mine to mitano bakozala sa Kabila eloko wana ekobongisa mboka te eloko ekosala te mboka okenda liboso te eyali po Kabila kamati Bulamatari akangi yango soki tobakisi mobu moko kaboli bokonzi na ye nde ya kofongola Bulamatari po Bulamatari akoma ya biso nyonso te totika niye asesa biso maponomi mokola tumbe na misato soko asesi maponomi te esengeli kotia niye pembeni nde kofongola eleko ya sika oyo ya kosesa maponomi kasi bayi politique bakoma koke bamosu bakoma bababi bakopona batindami ya kopona ndenge baponaka na 1+4 ekotia biso na mobulu makasi ya kosakana te bokende kopona batindami te wana nzela mabe tokenda na bango basaisa biso maponomi likambo ya transition wana yango te moto kosaisa mboka awe esengeli kotia Kabila moto ndenge batata laiki balobi te esengeli kokoba na misala bazali kosala totelema tokita na balabala lokola biso to bato mandoki te tokita na balabala tobelela toloba mokili oyoka biso Kabila apesa biso maponomi tobotola Bulamatari na maboko ya Kabila Bulamatari ekoma ya moto nyonso maponomi wana eza maponomi ya kofungwama moto nyonso akota Katumbi aya akota maponomi nzela esengeli tolanda yango wana nzela bakomema biso wana te oyo esika nyonso okei oyoki bakoloba mondele moto alobi mondele akola mboko te soko mondele apesi makanisi biso mpe towana oyo biso oyo tokomona mpasi lobi esika lobiko na biso ezali yango nde tokosalela communauté internationale te
Toi na posa ya maponomi le 23 décembre. Transition wana ekosalama be soki Kabila ko moko le 23 décembre c'est maponomi te lo moto na balabala to tiani ye pembeni poto nzwanza ya maponomi na Kabila to kozwa maponomi te. Soki to tunik motuna oyo to tiango vraiment na conditionnel soki si lelo ba ke na transition. Avantage aux années, désavantages pour les années. Ndeko yango na ko yebisa yo mibu mibale yango to sai. O to ko sala aussi ya transition. Bokonja Kabila sesilaki. Eloko ni Kabila sali. Tango boko bakisa mobu moko Kabila ko sani. Akokanga Bible batali ndanga kangi ya komisie ya ye moko. Yango wane sengeli te to senga bango maponomi. Soki bako e yali na likambo moko ya motuya te. Litombe ya lite na binayo. Boko kenda boko va na Kabila boko sola na boyokani tango ekomi te bosa makambo boyokanaki na ye ya kamati yango akomisi yango ya ye akomi kosalela yango na lolenge na ye ndenge lelo yo moko akopona nani na kobimisa na boloko babaka te babimisa bato o nyonso bakami makambo etali politique na boloko lelo akoma kopona na pesa yo ndakisa bato oyo basengamaki te babimisa bango na boloko babimisani bango te kasi tango asepelaki te abimisa mobomi bato Gédéon Kyungu babimisa na boloko te bimisa ye moto afongolaka ba mama mabumu na basi ya zemi bana bakufi babimisa na boloko eloko moko ekobongwa na wana na nzela wana ezali te tokweya na libulu wana te tokweya na motambo wana te awe ali etumba tokendani tozwa maponomi ya pole nanga pesa biso maponomi eloko moko ekopesa biso litomba te koleka etumba oya biso moko soko totie elikia te kobakisa mobu moko na Kabila tango tokobakisa mobu wana tokolela lisusu oyebi te tango tokendaka masolo ya Senko biso nso tosepelaka tobi esili mbalo oyo tokei maponomi yango Kabila kosi biso te ekomi te asalela yango akomi opona esika esepelisi ye asali oyo esepelisi ye te abwaki pembeni nini ekoyebisa biso te lobi soki toyokani na ye na ndenge tokokumbele kwa sika oyo akofungolo babengi transition te ya komema yango na ndenge tokoyokana akotikala komema yango na ndenge aboyokani te yango wana esengeli totikani ya sesa maponomi soki akoki maponomi te lo moto totiani ye pembeni Congo ezwa nzela. Alexis Tamboy Mwamba, ministre de la Justice, garde de Sceaux, nakati ya mosala na ye attribution na ye a sengi CPI ba pesaye selon article moko ya presse to moni a sengi CPI ba pesaye justement affaire ya subordination à témoin ou affaire ya ozalaki ko kangamingi Jean-Pierre Bemba lelo lecture numéro que ça d'abord sur cette affaire ko ba ko luka basi ba kamati katumbi batie libanda ya te ba ko luka ndenge ba ngolongola Bemba bakokoka te likambo ya Bemba ezali ya kolobela te po ya kofungula mbuku wa mobeko molai na kati ya mobeko o ya maponomo babengi lo électoral balobi te moto bakolongolo na maponomi soko kwei na mbeba o babengi corruption na lokota ya li français babi condamnation définitive soki basi basambisi yo okei banzela nyonso te okomi na suka likambo ya Bemba na basisi ko sambisa yango te nano condamnation définitive kwa te Bemba akei na oba bengi na nzela mibeko appel te basambisa likambo wana mbala mibale bazuze o ya appel bakamati likambo bazongisi yango na premier degré poti likambo wana batala yango eloko ya koseka na CPI ya lite lukuta na bango ya lukuta ya Alexis Tamboy Mwamba ali garde de so pona ko batela mibeko azala garde de so te loka mobateli ya bakatini ya bangungulu ya maboko pamba congolaise so il faut que nango nyonso bakati na etumbo na ete azali ko jour na présomption d'innocence article moko lobby azali présumé innocent alors pourquoi est-ce qu'il y a un acharnement d'abord sur affaire ya Jean-Pierre Bemba nani est-ce qu'ils ali ko banga ezali kambonini en fait maele ya konjo ya kanyaka ya liboye ya liboso bakoyiba mapono ndenge bayibaka mbaleleki o bayibaka mbuta mutu
po bayiba maponomi malamu balonga batika na bokonzi ya seko bapomolaka baliaka bamelaka bayemboka bakufa po basala yango ekosenga te baoyo nyonso na ngambo na biso bamakasi babilombe kotiana kolukela bango mbeba ya lokuta ndenge batie katumbi pembeni sika bakoluka na nzela nini te batia bemba pembeni lokuta na bango wana lokuta na bango wana oki ngai lokuta na bango nasi naloba yango likambo nyonso ezalaka na suka nzambe asi aboyi abikabila oyo yo ekoki kendani lokola ye akolinga kokenda te aya kokenda na libaku ekozala mabe. Alors, tout qui n'a autre chose à présent, des relations diplomatiques, il y a RDC na SADC. Aujourd'hui, à venir, il y a relation à RDC na SADC et Zalinini. Tout le d'abord, on a président en place. Landela makambo wana te Kabila zakasoka sali mangungu simaye moko akiti. Sokwa vimbi akiti ye moko wamba benga ngo mangungu jamais kolonga. Et alokwa ma moto etokisa besafu. Etumbela mbate. Okingai? Awa toko solola na yo SADC abita kotinda tabombeki oyoki kuna batindi kikaya lobi kenda koloba toko akoya te tolingi ete simamende esusa bino te tondimi tala bakoyeba te bakokita te bakomi kokutana na mitoko ndenge nakoloba na masolo akati basi bayokai babi te totika ni yaya ye Kabila yo bandi yana makasi ya kobundisa SADC mobiba akpo yango wapi mboko ya pomoli akotelemela wapi pota abundisa SADC mobiba akokoka yango te wane ali mangali okomona tabombeki akoya basi balobi te akoya poso ekoya akoya awa bakojonga sima kolanda bango te Kabila nde akamwa mayele koleka biso soki botie moto omona jongi sima abimi biso nzela mosusu alambi biso lobi ye abundaka etumba boye te tala ntango batiaki ye moto le 19 janvier 2015 awa na likambo ya mobeko etali maponi ajonga ye sima te awa tokomaki na 2016 amoni te moto ekopela akendaki milombango epa papa te ntango toye toyokani na lokasa ye wana azunguliki biso awa batie moto te yo bokontinue esili sukasuka omoni te tatiki atie shadali akojonga nsima ndenge tokosola no boye ntoma oyo ya mikili ya Amerika oyo atali makambo ya bapaya secrétaire d'État, ministre des Affaires étrangères, Mike Pompeo, na mikolo yokoya akokende pa ya Ramaphosa kuna. Na mikili Afrique du Sud, baka kende kosola makambo ya Congo, kolando Kabila bangali akosala te. Akolongwa, mikili Amerika akokenda te tala. Nzela molaya akosala, po akende kosola makambo ya Congo, bakata makambo wana. Kolando Kabila akosala mangali wana te. Wane yali mangali. Okomona tabombeki akoyawa na yebisi yo wane ali mangali pe na yebisi yo te na kati epai na bango basi basololi babite soki toboya ya wana tokomili boka mala motondi mataya bakoyoka soni mpo baloba yango bakoyoka soni basi balobite tabombeki aya bakoyoka soni mpo atindaki kaya sima menga alobi na ndenge tani meto sika bakoyoka soni à côté mais à SADC te ana makasi wana te ko utela ye wapi mboka aboma yango à côté mais abonde mampinge yalité mampinge kufa pulushi yalité pulushi kufa pulushi bakola na ndako mabota mitano na ndako moko lifuta te bato bakonyoka à côté mais nkita ya mboka baboma yango nkita yalité bo bango mabenge tonda bandako na lakisaka oto tanda kwa shadali ko yango wana oya kotonga tami balé wana tala e kangani mi balé tala banda kwa kotonga na lombango wa ba komaki ntoma nde ay kotonga banda kwa mbango mosala ba yeli bokonzi yango wana be moto aboye soko sikalobi akomi tata mokonzi mboka si mboka ekufi oya sa bandi bo soko akomi tata mokonzi mboka ekufi oyoki ngai te tia yango na moto bakojonga sima bakoka kote me asadeki te baboma mboka bango moko bana makasi etumba moko te bakobundisa moto te bakoganga ya kopamba. Dernière question pour tout à terme de l'édition à Lelo. Alors, Ezali, question à venir, il y a opposition congolaise. Toyoki et puis Ezali Kosalema déjà Koyokana qui kalamingité ba opposant mususu ba débaucher bango ba ko zwa bango ba ko tia bango na ba masolo ya na
kati ya majorité to na kati ya ba poste ministériel avenir ni les amis d'abord pour la opposition congolaise. Ah baza mayele bao bakei kuna bamoni ndenge Kabila sisi bango mopepe. Sisi mopepe maponomi yango yokoya nayebi te soko kopesa bango ata mongongo moko na nzela ya maponomi. Bamikebelaka. Moto na moto a mokolo ayeba te Kabila mosala na ekosani aduyo asisio mopepe abwaki. Tala lelo ndenga sisa kulutu Valentin Mobake mopepe. Pona ni de po andimaki bake to yambayi. Nga bayambinga na moi bayambio na moi na likambo nini. Bango bayamba bango na butu. Oya kitango bayambaki bango na butu. Makambo Kabila lobi na yo nde okomisika ko bundela Kabila koloba te Kabila ebisinga bango bayaka na butu. Kulutu asuka wapi ye wana basisa mopepe. Akoma koganga lelo moto ayoka kae ate moto alanda kae alite. Bayi opposition bakeba kasi soki moto akeinga na bakelaka yango te po etumba ya maboko bayi opposition te etumba ya na maboko bayi mboka pasi ese lekeli bango bana posa te bokonja Kabila ekenda bokonja sikeya to tonga nkita ya mboka mwana mboka nyonso azwa mwa moke esika yali ya kubika ya kolia ya komela eloko toko bunda to lingi bana ya Kongo mingi bana Kisasa balongola lingala moko ya mabeba akalongo na monoko bana Kisasa baninga mabeso okute na bango okabako boyela prezo toko lia te tolingi basi balo bakaso ba moni yo babi prezo toko sala te to pesa bango misala kolia te ba pesa ka moto kolia te kolia bazoka ngo na motoki na yo soko na pesi yo lelo lobi na koya te toko bunda pote bana ya Kisasa balongola lingala wana na monoko na bango prezo toko lia te bumbala sima bolo baka prezo toko sala te wana ndezali loko ya mutuya kasi ba yo opposition o ba ko mikwela na motambo te bakei kuna na ndenge te bayibi bango etali bango tokoyembela bango nzembo o toyembelaka mbuta muntu Mobake oyebi yango te mame bayibi mwane mawa na ndeke mokwe mawa kombo na ye ye wana kenda mopepe esila oyebi nzembo wa toyembelaka ye bayiba ye na ndeko na palipali oyebi ndeke babenga palipali ye ayiba ye akenda na ye wana Mobake toyembela bango mpe nzembo wana mame mawa bayibi mwane na ndeke mokwe mawa kombo na ye mawa palipali akoyibaka bato bokeba entre nous soit dit entre nous ça biso to ba congolais bali akoki koyiba na kati opposition lequel akoki ozala quand même malliable te nga kotanga koma bandeko te nga na kotia te likia te ndeko nyonso ana mpiko yetumba te wana olingo tutisanga libaku na kotanga komba moto asiliki aye kofinga nga na boyi makambo na yawa kobe makambo mboka te na boyi kotanga komba moto mboko oyo boyei mikolo ya nsima eyali mboka monene mboka kitoko nalobaka yango mpe na kobandela yango lelo tolongola lingala wana bato babaka yo moto kobongisa mboko oyo na yobi te ngai mona kobongisa yango yo moto kobongisa yango tokobongisa yango na dodi biso nyonso baoyo bakobongisa Kongo bakokwaya na mapata te bakobima na mabele te ya biso oyo toko toza na bomoi lelo Kongo ezali na avenir monene mpe kitoko eyali mboka ya bato ya mayele nga natiaka mingi elikia te na biloko to wana ngo na sa mabele mabanga te natiaka mingi elikia na mayele ya moto mboko ya na bato ya mayele toko bunda mapono mesalama kimia kota bandeko kuna na este balala kimia tango bakolala kimia tokosa mosala toko bongo la mboko oyo ndeko yango na senga kanalela kamiko nyonso Kimbuta azala na bomoi Kabila azala na bomoi obemina kwa tosa bango motema pasi bamona ndenge mboka na bomoi na bango eko bongo na miso na bango ete ya bango tolela kamiko nyonso na nzambe abatela bango bakufa te. Le problème il y a Congo zara problème d'homme tout problème il y a mal gestion il y a te Congo ba Congo kamula mi balete yango wa ikambo ya Congo ya lite Congo akozwaka bakonjo bamote ya mabe oyo bana bolingo mboka te soko bavandi neti tambo mwamba akoma moto ya mbongo kotuna ye okoma moto ya mbongo boni lokola te tata na atikelaka ye mbongo so bavandi bazwi
kopo ya champagne batomboli bameli bakoma kolala na botele ya minene bamituka ya minene pasi ya bayimboka bayokaka yango te okingai kimbuta batie ye mokonzi engumba ya Kisasa bana mboka balala na matiti etali ye te ye esengo na ye oyo akomona soko asimbi bwa bya ngai kimbuta leo sommet akokaba mbongo lokwa akaba nguba akoloba abina pesaki momo $200,000 yoka ngana akoluka $200,000 pour lancer misale belé na kokozwa te ya kamata yango akabeli nganga atikali nango boni po akaba $200,000 twana bakonzi ya mote ya mabe pasi ya mboka bayebaka yango te elengi bango bakoyoka ebosanisa bango pasi ya mboka soko oyebisi bango te bato bakufi na beni ete bango te bakoya netando ke basel kwa kokosa bato bakufi na beni babimi be wana na misola bayimboka bakei mugila gila bake kobina kopo te tongo mosala bayaka na ngonga ya nzanga midi mokonzi yaka mosala petango moni akoti wana ayepo na misala bayimboka te ayepo na komisa mayene koyiba ndenge nini akoma moto ya mbongo pasi ya Kongo eza be moko bakonzi ya motema mabe bakonzi oyo bayokaka pasi ya baninga te bakonzi oyo bakoma tala eloko ya mabe pa na biso tala bakonzi ya biso bakala kwa bango nyonso bamillionnaire vanda ya ngombe ndako 1 million avant dans ma campagne na mon frère ndako 2 millions mosani yo sali poso bandako 2 millions bula matali afutaka moto mbongo te pa koma millionnaire bula matali afutaka moto mbongo ekokita bika na nzela malamu pasela baninga mosala mbongo akanyaka ya moyibi bango nyonso bana bandako minene basala ni bango mboka nini omona bayi politique nde bato aleki bato nyonso na mbongo bao basaka misala ya koteka bango baka bato mbongo te bato mbongo be bayi politique soko tuni nani moto mbongo bati lukwebo asali nini na bomo ina yepo koma moto mbongo be mbongo abula matari e ali pasi mingi eloko ko boma Kongo yango wana be moko wana bango basi ba mesana soki champagne te akosa sanza moko ta kokufa souci ko kamata ebo ete balingi baza bomo eloko ndenge mona Cristiano Ronaldo ndenge moko na soko benga soko Messi bato basaka ba film bazwaka misolo ebele tala bango nyonso soko akosaisa mokolo mosusu mona akosaisa milulu ya kokundola mbotama na ye okomona fungoli lopango bato baye kozwa bilili ya ndako na ye avandi bakotalisa ndako na ye ndako wana okoyokela ngo soni te oyo uzwi na mbonga moyibi mboka ekufi eloko esengeli totika yango wana toyeba te mosala oyo ya politiki eyaka mpona nini eyaka mpona kosalisa bayimboka eyali motindami ya bayimboka mboka ekufi te na mitu ya bilenge na biso nalobi bilenge nyonso te bilenge mwa ndambo mpe babomi na mayele na bango awa moninga avai na ndako awa na mofute soko lobi na komi ntoma na esika songolo nazongi be na ndako na ngai avandi bato akomoselenga babita joba azongi be na ndako akaka soki na kwi misolo na bandi otonga bato mosusu baokumisanga babi ya timbeli akokufaka esunza te bokosepela na mbongo na bino nakozwa bino bokosepela tala esika babomi bilenge moto okotambola na nzela otuni abi moto wana grand prêtre yoka bakobenga otuni asaka nini afrapper bokokumisa moto boyebi te afrapper a moyibi balanga nzembo na biso bakoti mpe na nzela wana Jibe Mpiana Weranson Fali Ipupa Koffi Olomide bayemba be miyibi bato okaka babwaka mabanga na miyibi bokolakisa bana biso ndakisa te bango mpe bakoma miyibi yoka Jiba koyemba Zadio Kongolo Zadio otuni Zadio nani babia shekule asaka bakuna poto Jiba kokumisa ye akolakisa bana na ye na bana oya biso bango mpe bakoma bazadio ya lobi bakenda poto bayiba biloko mondele ebongo bayemba bango tale pa mboka ekufi balanga nzembo na bamboka mosusu bayembaka pote mboka ekenda liboso pote bilenge bayeba nzela ya kotambola balanga nzembo ya mboka na biso bayembela miyibi bakokumisa moto nakei moko mosubu esika babenga boîte de nuit namoni moto moko asomi milinga ya champagne atondisi na mesa natuni baninga wana nani nakotanga kombo na etawa koya kobima esu mabe
bapesinga kombo ngabe asakani babi aza grand frappeur na Afrique na boîte omoni esika mboka kufi bakonzi bayebi makambo wana kasi lokwa bango ba na kati ya kanyaka batiki yango po bilenge bakende nzela ya bozoba po bilenge bayiba kolanda makambo ya politiki te batikela bango bayibaka tala mboka ndenge kufi kala tango biso tokokola soko okokomela lotoko okotuna na ndenge akobomba batekaka lotoko wapi bakolaki so esika ya kobomba sika lotoko esika nyonso moi tovandi no nyonso ariene bakoteka yango na moi omoni bokonza kabila makambo ye nango lotoko ekomi kotekama na moi na terrasse esika bato basombaka masanga lotoko yali wana batata mikolo bakoya na moi basombi bakobombana te bakomela mboka ekufi ebisi mboka esi ekufi yango esengeli te totelema po biso bomoi na biso basi babebisi bongo tobikisa bana na biso bango bakota na mabe biso toza na kati te. Ok, alors Wan Ezali Bongo, moi Mboka Mike Mukebai, je rappelle que Azali candidat député national et provincial na Kinshasa, na circonscription, il y a Lukunga, c'est ça hein? Lukunga na Lingwala. Etali députation nationale, Lingwala na Makambo etali députation provinciale. So ile ko liboso ko défendre en premier na Lingwala na Lukunga ko za nini? Eloko liboso nga na ko kenda kuneza ko bundisa kanyaka. Eloko bomi mboko ya kanyaka. Na lobi na yo eloko liboso na ke ko bundisa kuna kanyaka. Na lobi na yo wana ye tata fimbo etali ye. Na kotanga kombo na yete. Etali ye bao batindaki ye kuna batala o asalaki. Baye basoki bakozongisa eto bakopesa etubo etali ye. Ngai na lobi na ngana ebisu. Ngana lobi na yo etumba ya liboso. Oyo na komema esika na kokenda kuna tango bayimboka bakotindanga mosala eyali ya kubundisa kanyaka eloko ebomi mboko ya liboso ya kanyaka kanyaka yango ekotisi impunité yango ekotisi mabe nyonso yango ebomi bazuze po bato bana bokonzi bayebi te so bazuze bakosa mosala ya solo bato liboso bakokangama eli bango ebomi makambo nyonso eloko ya liboso ngai na kobundela ezali kanyaka ezonga nsima eloko ya liboso neza elaka na pesi yo eya elaka na pesi bayimboka so na ya moto lokuta sima mibumi bale mibumi sato bakomona te na moto lokuta bakopesa ngai etumbu oki ngai ndeko nasi nayebisaka mokomoso nayebisaka yo omoni ngai soki nakei kuna motindami mokolo koyoka te bayiboka bakoyoka te nakotonga ndako mboko tala monene misolo esika kowuta ekoyebana te nasi nayebisaka bango baya kobuka ndako wana nayebisaka bango nasi nayebisa bana nga bayebi etumba tata bango bundaka bayebi te mokolo wana soko na zwi ndako wana na nzela ya kanyaka bato bakoya kobuka ndako wana bana nga bayebi yango. Alors, tout sur la question à Souka pour la à terme de l'édition à Lelo, ils allaient sortie médiatique où il y a Kengwa Dondo parmi les rares au balo baraté et aujourd'hui sous un ton il y a Mobutu abimi quand même na silence naé pour Koloba Makambo et Moïse Katumbi Makambo et Jean-Pierre Bemba. D'abord vous trouvez une sortie médiatique naé c'est pas une mingi Mbutamutu na biso tata biso Kengo mbale bele apesaka biso motema pasi po lokola akendaka na FCC ye moto monene ebongo akenda na esika bato akanyaka bakoboma mboka kasi eloko nasepelaka na ye na ngonga mosusu ntango toaka na pasi atiaka mongongo na ye na nzela na biso ntango toaka na etumba oyo ya mobeko ya maponomi atiaka mongongo na ye na nzela na biso ebikisaka biso lokola pe lelo atie mongongo na ye na nzela ya Katumbi atie yango nzela ya Bemba na kwekolo babe eloko moko longonya mingi na ye atika be na nzela wana ye asa komi tata ata biso bana okela biso mawa to wana pasi ami lobela te bana na kotika bango boni yango eloko tokosenga ye. Merci Tokomi Bongo na Souka entretien na biso ya lelo. Merci na baye nyonso bolandi biso. Ezaki édition moko focus sur ba question, ba dernière question et actualité ya lelo na Tongo na Kinshasa. Bongo mesa na bongo toko neto zara toujours kozwa ba analyste politique, journaliste et bon ba politicien ko solo makambo ya mboka dans l'impartialité donc sans parti pris. Tout ça la bongo mosala na biso pour na permettre ba to bozala au cœur de la bonne information. Merci à Dodi l'enfant gâté pour la prise de
vu. Merci à Bandeko Nyonso. Bolandi biso bo assister biso pour te réussir au moins édition à l'élo. Tokutani prochainement pour une édition Moussoso. Ce qui nous va permettre à biso bien sûr. Au revoir.